Topesi bino mbote mokili mobimba bozolanda biso na chaîne na bino oyo ezali bongo Achille Ndita TV. Achille Ndita TV ezali chaîne oyo eyelaka bino ba news oyo ezali vraie version eza émission ekosaka te. Lobi kaka ndenge boyebi na makambo na biso ezoyela biso etomboki na mokili mobimba ya coronavirus. Na cadre ka ya sensibilisation, première dame ya république akendaki bongo na Zandu na marché central oyo bino boyebi. Ayaki kotala condition bato nde bazotekela, condition bato bazotambolela, na condition bato bazovivre. Ayaki apesa bango mwa ba désinfectant, mwa ba biloko mike, ba savon, mwa ba biloko mosusu bakozala na ndako et permettre bango baedaka bana na ndenge bazala na kata ndako bazobima te. Mais tala condition congolais azovivre na kata Zandu. Motei Jonathan azalaki bongo na Zandu comme reporter akendaki bongo kotsala investigation talaka yenda kenda na terrain alandela makambo ngo ndenge ezela po ya soda aye na Zandu. Vraiment botala condition nini oyo bato bazo vivre na Zandu, condition nini bato bazo tekela. Soki bolobi bato bazala 1 mètre, mutu azoteka na Zandu azana cache nete pona protection, azana gante azotekela mutu azoswa mbongo, mutu azosomba azana ngote na ebite. Congolais azobule alobi président de la République apekisi bato bazala na ndako mpona nini bongo apesi bato nini toyoki na poto bapesi bato bambongo bakabole bato biloko. Congolais azala na pensée moko oyo na baconception na ye moko kaka amoni te, mais omona apesi forme na makambo. Bato États-Unis naza na cousine nanga moko Gisèle Muzinga ma sœur napesi mbote siko ozali mobali ya mwasi ya Onoka Panga. Ye a expliqué nga boalobi bango na États-Unis bato basalaka l'état na bango apesi mutu moko $1000 par ndako chaque famille o asalaka kaka o basalaka na mwana moko na kata libota bapesi $500. Nde ba Congolais ta bamona ba publication bongo bazomona bongo biso ndeni makakota soka na bandako makambo ezate. Mais après tout pe ba Congolais pe biso toza pe na mondambo a raison ya omoni makambo fete ya gouvernement na biso toujours kidiba président okota azwi bino atie bino wana ba conseiller banani ba ministre boyi wono le bosaba makambo esengeli pona mboka bo prévenir makambo ko ya brisque tandeti lelo bino boza wana kaka mbongo lupango nini atongaki asalaki boya tindaki bat na poto bokeli susu kuna bokende bokomo yaba oba mona ndenge esukela bango bokende total bolingi mboka te, bolingi ba Congolais te, bolingi ka mde mboka, bolingi nde ka Congo. Po boyebi yo Congo eza na ba richesse, mais ba peuple ba vena Congo bolingi bango te. Donc to sengi na bino bandeko na biso ya gouvernement ba ministre ba nini botia président poa. Moni makamle komi ata mbongo ya kabula ta savant oyo na ba quartier bo pesa ba ezate. Bosata ba cantine populaire ba osumba biloko ata divisé par des athées. Dans la condition ba vivre. Ba maman moni ba oteka na Zandu bien que ba opesa ba désinfectant ba nini. Ba vandi kaka po, ba oteka po eloko ezate na ndako. Congolais vivra chaque jour fabima aketeka aller. Ndenge zana kutu bato osiko bateka ka ba biloko ya kolata. Lokola ba oteka te, ba osomba pete. Donc na ebite ba to vivre kana ngoluka ya Nzambe. Donc gouvernement na biso vraiment en tout cas, vous êtes chef de l'État. Vous avez un mystique. Vous avez un mystique. Vous avez parlé, vous avez nani boy. Parlez, vous avez ministre boy. Il y a conseiller président. Il y a nani boy. Karabongo. Et là, vous avez salamate. Vous avez Congolais na ignorance. Et comme il est là, oh, botala nangirengiri bakangi mutu mo ya coronavirus. d'ARP. Coronavirus pe nangenge ezati. Na kasavu pe ezati. Miye moko docteur miyemba tangaki ba commune o déjà ciblé ba kangaki ba eza Gombe, Kitambo na commune à Kinshasa. O nano etikali ya ba réseaux sociaux bobeta beta o yango te. Celle muto aza censé aki azuna OMS constat basali azu a publier aleka na top Congo alobaki. Donc totika ba mbriema papa ma kombrier peuple ba makambo belé alors ma belé na mutu azo penser azo liana no bien te azo bima pe soute transport comme il passe na niveau au saranate chauffeur aboyino ko musa mutu kana parce que
et comme 2 personnes na bus to na yas to ba dessin c'est tout bien esprit de vie 2 personnes moko koto écart 1 mètre sur ça na 7 ban donc na 2 à 14 tandis que na 14 na 28 14 ba longwe ba baena bango et comme on a pas bima moto comme mutu moko longwa victoire ti okene ba masina au futa 5 000 francs. Merci. Tokoloba mingi te. Bola nana mutei Jonathan. Ndenge na zandu botala ndenge mama première dame mama Denise Nyakero atikaki ba dona zandu pona makambo etali coronavirus. Tolana. Maman, t'as filmé. Maman, qu'est-ce que c'est? Maman et Malembe, maman, Ngaye, Olobini. Malembe. Zala na culture, il y a banque, au épargnaka. Dans la situation côté l'émission au Congo lelo, culture ya épargne tozana ngote kasi. Biso hygiène mentale toko sensibiliser bino. Boke ne refongola ba compte na Advance Bank, ezo fele. Épargne babakise libino pourcentage soki olembi ndenge toto vanda na bandako boye protiva peza wana epesa wa makasi bantikore ebundisa mwa coronavirus po mobulu kasi na ye na wenze kote bandeko batekaka bafantaisie bapekisa bango mpe bateka kaka bato na biloko ya kolia kasi baboyi kovanda na ndako baye lisusu zani mpo na nini congolais vivaka na taux du jour tongolais taux du jour ndeko mbote tingi télévision yango oyo na kutu na wenze otekaka nini na zandwa coopérant na marché central oza coopérant awa côté na bino bapekisi boteka mais pasteur akangi mutema avandi na ndako baeglise ekangi bino bondi bovanda na ndako te biso tokovanda te parce que tomesana chaque jour so tobimi nde toliaka mais lelo bopekisi biso tobima oui toboyi te toboyi te tovanda na ndako tovandi na ndako mais na Congo tovivaka chaque jour soki obimi ole tomoni na bapays mosusu bapekisi bato babima te mais bazosunga bango na mwa loso mwa nini te alela pasi na ye toboyi te na bamboka mosusu tomoni bapekisi bato mais mwa loso mwa nini tomoni gouvernement sungi mais oyo ya biso boye toboyi te malade ye misala eza te tobikaka wa chaque jour soki oye nde ozeloka kolia mais boye condition oyo ya un mois papa fati talela biso papa yo lelie pa fati nakotisi yo na biro ya président sikoyo lobela président papa limbisa talana makambo oyo po biso tovivaka chaque jour ezanga Yusuf mwana oka ya mboka Congo toboyi te papa matango sepeli te matanga ezaka bongo l'église bapase bavanda mpiaka yo esepeli tosambela na ndako koluka kolia sikoyo ekomi kote ya babiloko kolia ya koteka bino botomboli te toboyi te papa me badimine na mikolo wana eza dimine mikolo oui ata une semaine nde tokende boye soki efemo bamalade ezomatamata yo badimine osila biso na Congo bamalade wana eza puissance moko te biso tovivaka dia na malade ebele oyo pende ya koloba yango wana esenga ya koloba merci nde bongo population ezoloba mituna ya ngai biyano ya bango tozosensibilize bino lia protiva parce que potopoto wana ekopesa makasi na mikuwa ata olieno te banda ntongo ti mpoka mesoko meli potopoto wana mwa makasi ezali oresiste
mais culture ya banque fongola mato itokota nango po tala makambe komeli biso lelo tala makambe komeli biso soki oyebaki mais toza na banque lelo to akimia okende ododa soki ozobomba 500 francs chaque jour na une année okoma na combien tala to vivaka na taux du jour lelo bapekisi biso toteka lelo mwa oteka eza teka bato biloko kolia tala milelo congolais culture ya prévention eza te culture ya prévention eza te tokota bapavio mosusu tolakisa bino ndenge nini population ezolela chef de l'état basepeli matanga etikala bongo balobi mpona matanga tika na yango bongo église bapasteur pardon bokomi kosenga mbongo na mpesa na baorange mani bino bokosupporte mpiaka te kaka mo 4 semaines population akangami na ndako abima to ya otelo mpesa oyo ekomi su likambo nini bokanga motema bato azandu mpe baolela bato baolela bazolia te kaka ndenge toyebisaki bino tv eza radio te basilisi kokabola bomonaki pusu ndenge ezalaki plein yango bakomi na suka kasi tokokende boye te sanke toloba numéro 1 responsable ya wenze azala ata na mwa maloba koloba mpo na dossier ya lelo papa mbote tomonaki yo ofuro moulin ndenge bozwaki na bamama oyo ya ONG mpona ya première dame bobande kokabola biloko impression na eza nini après avoir kosisa mosala oyo impression na ezali nazana na lisengo mingi na ati mama posé omoni mama azali mama bana ya biso tu bakongolais alingi te bana nde bakufa aya kobimisa mbongo soki mwana kufa asali action moko ke bana bazana na bomoi apesi bango biloko po base protéger na maladi ezokoya yango na kati ya marché toza na esengo lelo na action mama asali nde lilobo okoki kopesa mama bongo mpona bateki na yo kokota kolia bato baza yango d'accord bateti bazangi te kota biloko bapekisi baye te eza radio te okolanda bango balobi basengi na mokonzi moko alibere bango atika bango atati 12 heures batekaka tati 12 heures après 12 heures bazongi na bango bandako bandimi na bango bacondition bokopesa bango mais bopermettre mais pesa bango mwa maloba mpo ozaka ya papa même papa bao baosepela te même bao baoteka yo ozaka papa na bango olobi nini mpo nango mpona omoni mokonzi ya mboka soki akwesi maloba na ye nga na kocontredit te ye nde ali mokonzi na biso nyonso voilà ngai oyo alobi yango biso tokotosa yango nde tokosalela yango mpe tozosalela naza na liloba koloba te ko mokonzi asalaki boye oto alobaki boye te osenga na président mokonzi Félix Tshisekedi merci mingi na ide azwi ndenge aza sévère po ke maladi ekoma mingi na mboka na biso te ekoyi moke eza mpona bolamu na biso lelo bamama oyo ezali marché soki ekontamine bato ebele tokufi eza mabe surtout na gombe nango babi nde maladi eza gombeli kinshasa kasi yango tozotosa maloba mokonzi ya mboka po torespecte maloba na ye na oyo action asali alobi ndenge azoloba azoprotege nde biso yango kolanda bamama omoni bamama bateka na zanda atoyeli bango bolamu bamona mabe atoyeli bango namoni yo bandeni kokabola biloko kalimema bandini kowelela te mpeza radio te bakomona image population bayeli eloko ya ofele ekomi ya kowelela ya koswanisa na bamama oyo bakokabola toza yango na image baza bato moko eya pole nga na okabola biloko sipabisie bacenge bon, continue. Nde bongo mokonzi mboka apesi ordre yo tosi po tomoni bawenze nyonso nalakisi bapavillon nyonso bato bateki te zandu bato batosi kaka kota biloko kolia nde bongo tofélicite nano mpona yango kasi oyo etikali okoki koloba nini mpona journal lelo yo zonga ndako bikini tomoni ke bato bateki te barespecte ndenge décision oyo appliqué ndenge chef d'état alobaki bapavillon ezala 11-8 pavillon 10 bapavillon nyonso bilamba bata bijou
batu ya baketch bata ba fantaisie pe bateki te ata bandingari o bateka ba montre bateki te kaka kota bato biloko olia yo respecter olobi nini pona yango bon ezali mibeko mokonza mboka mutasi alobaki yango biso tosalaka suivi o suivi ezala bien aza mokonzi bato bazo respecter mokonza mboka bazolanda aza na vision oyo ya sika mpona mboka po mboka ekende liboso yango tozolanda suivi biso tozolanda vision na ye faut respecter maloba na ye po ezala valeur na population soki balobi bata biloko ya kolia nde baya na kati ya zamba bato balobi bango bato ba bijou bato banini babila bango baya te me nazomona eloko nini bazoya tolingi mboka evance tolingi sur des ordres te na mboka so balobi boye so balobi a to ekeneka na a so balobi a eya te tosala b bato ozomona ke bazoya bato balingi des ordres na mboka nde ozomona bazoya me bato bazali mpenda conscience na bango esali bavai na bango na bandako eloko nini yango eza na ekote. Merci beaucoup. Ndebongo tozoloba TV za radio te pona lelo dossier ya marché central après avoir komona Gambela boyoki administrateur bomoni ba mama ne bakaboli bomoni nasolana na ba mama oyo bakaboli pasi ba mama bamoni nasolana bango mama mbote bosali musala munene namonaki bino na ebandeli na kokabola na suka nango koyi koloba nini na suka nango na libibo na pesi mama Denise Tshisekedi merci beaucoup merci beaucoup na mama na likambo kitoko asali na kati ya masanta de Kinshasa kosunga bamama bateki kopesi bango savo po basokola maboko eza deja pa munene na mama atika biso te likambo asali akontinue kosala biso mikolo nyonso po toza nsima ya mama. Ok papa yo mpe namonaki ofure moulin na kokabola basavant atako population azokomprendre bino te eza eloko ofele bafingi bino banyokoli bino problème te population na biso ezalaka boye mais kasi apres mosala oyo olobi nini après mosala oyo botona koza boye ya liboso topesi longonya mingi na première dame madame Denise Tshisekedi ena la ville du Congo ona oyo akanisi na kati ya zambi ya monene esi biso des infectants tokobona bateki toyebi ke esika nyonso bato bazali bamosusu bazwaka mosusu bazangaka mais ya motu eza ke une grande partie bazwi mwa des infectants na bango mpona kose protéger na bukono eza na kati ya moko. Ok, merci beaucoup. Maman présidente au four un moulin malgré bafingi bino musala ezalaka kaka boye malgré bakomprendre bino te kasi na suka okoki koloba nini na ndenge bokaboli ba désinfectant caméra yango oloba leloko mpona bakonzi bakolanda yo partout ezalaka kaka bongo yesu kutu baboya ye tala kaka nombre ya basavo ye bato baleke mbele lokola bayokaki ke tokakola basavo na zando baye na ndenge boka kosakana te na baleki na mutu aye kosomba akotika lokwa muteki otindika kutu mama nanga moko kuna soki likola kokabola donc topesi mama longonya mpona oyo asali abakisa alemba te oyo azwi te gloire a Dieu mais akofinga kongo eza monene kala zandu oyo toza donc de mille na zandu oyo yango nayebisaka ye ere nyonso aya kotala zando aya kotala bamama na zando aya kotala ndenge ezandu makambo ezotambola donc toza wana oyo akozwa azwi oyo akozwa te nzambe no azwa lobumu parceke bango nyonso bakokoka te bakofinga bakoloba nyonso bakokoloba mais die etémoin motema malamu na ye ole azwa mbongo nasala eloko mosusu apesi bato merci beaucoup papa merci beaucoup na mosala bosali kasi okoki koloba nini na suka mpona mosala oyo antuka tosepeli makasi na fondation mama Denise nde esungi biso na kati ya marché wana aza travailleur na kati ya marché central antuka tomoni yango mpena tosala esengo nde tokaboli basavant antuka eleki deza kitoko malgré bafingifingi bino bo biso tomesala na kofinga na zandu tomesala na kofinga na zandu batongaka biso batekisi te antuka tosepeli na initiative oyo mama Denise topesaka merci me tosenga eke aya zandu po akutana na bacommerçant na bacommerçant na biso na travail comme ça totie patience na tuka tosepeli merci beaucoup nakozwaka mamo azwaki yanga bik
merci wana bauti olanda ndenge mama Denise auti otika biloko na zandu bomoni ndenge bamere bazowelela na désinfectant eloko wana mokeka bateka osoki 800 francs mais tala bamere nde bazowelela na zandu donc na mawato mpo anini kozanga donc gouvernement moko nayebi te soki bozaka ndeni awa na kini na Congo olingi koyede chef de l'état te boza wana kaka batie na poste obandi wana oki obendi mosali boye batongaki ayibaki boye adetournaki boye peuple sikoyo ta bokomosutuka retard bamere bazowelela babiloko ya mike mike oyo bakopeye ye moko mpe na mbongo baa mpe na lar te mere soki ateki ta kolia te boluka moyen nini bamere wana mpe base protege boyebisa bango baotekaka boye maboko boye mbongo baozwa elongi ya kokanga te nini te bakangi monoko te bakangi zolo te bazaka boye baosala bechange bambongo baoteka donc baza na risque kaka faut sala sensibilisation koyebisa bamama oyo baoteka na bazando po bayeba kose protéger. Merci na Molo Kaza le motivateur, merci na Jampan Kasuku Cour suprême, Cyril Kina Fumu na forme, Simon Kimbangu Angelos, merci na Christian Emble Pilipili na Allemagne, mbote na yo, mes condoléances Mama Koufaki, toza de cœur na yo. To bossa di bongo te Alain Diagonal, partenaire munene ya Chili Ndita TV. Didier Moutelesi na Belgique, mbote na yo, Eric Teba na Hollande, motema ya Mama Mireille, mère doublée. Charlène Yembo Koloma Solo donc Karate Boromona na Chine Ndita TV émission zo ya donc JP Nikuna ve na biso moko soda poto na France akanga vezalaka kuna ko meka police awati awa mystique ya Benz Malenga mbote na yo Alain Mundangi José Malolo motema ya Mami Malolo Blanchard Gata motema ya Raisaka Chama mbote na yo mukuse atalo na pesi bébé na bino pe mbote sika boza na France boumela sika bozali ya page okula Germain Senga na France de la part ya Lionel Batoba na Kinshasa apesi mbote trop Lydia Kusikumala bakomba boye Flamand Noir kobomanga munoko pamba Annie Françoise na Belgique na part ya Israël Maswaku Flamand Noir apesi mbote siko zali yene réalisateur émission oyo to busani bongo pété so na tangi ya wate donc c'est que solo la kana yo te donc on otanga baza na mutu misu bana liste o bana mutu basola ka bien na otalo na liste donc c'est que osola ka no mais moi hermo moi ja mais na otanga ka beler bamboni na ubenga ka te na Grèce mbote na yo Chila Baluenga na Grèce poro keketo na Grèce mbote na osiko zali papa Ferdinand Bakwa mes respects maman bébé Makaya na London Molakisi Nzela Pesha Matondo ya Masha na Londres Péline Makaya Exaucé Wamba ma petite terre propre na France Savané Wamba Pichou papa n'exaucé mbote na yo siko za na France on a tangi te Mbalasima tokutana Achille Ndita TV chaîne na bino bo s'abonner massivement au côté otali au moins na se ba comment s'abonner au cliquer ka wana mama ko abonner na biso ben fois bo ndo zonga bo biso ko sakate o basala ki bo titre bo tali na kati lo roté biso eza o to komi yango za na kati bo s'abonner bo continuer ko aimer tout ça na pona bino merci na Flamand Noir les réalisateurs Konde JMK les grands monteurs Fabrice Lombi Bob Sakadika équipe yango ya Chili Ndita TV to shangi ngonga moko yo HD naza pona bino na pesi bino mbote tokutani bomba la sima bye.